Bonjour, bonjour, Salim Bote na bande konyo sobalandaka Eco RDC, hein. Eco RDC Nde Makambo. Un grand merci à mon boss, Jean Chibo, Jean Chibo, Nde Makambo. Merci à toi de Verdi qui a 24 mises au point derrière la caméra. Baobi Baloba Aka quand c'est jamais Fanny Catalan de Fiat Chocho Zaka toujours Mbokananga. Baobi Touro Nabi Atabo Finga Tabo Lobi na loba te. Et ça peut le côté. Merci Naïmoko papa chéri motopamba l'homme qui a mis l'eau dans coco na cri oh bimise biso na lobate et ça peut le côté. Merci beaucoup na bande kono sabalandaka Eco RDC Zakara Fanny Katalia fia chochocho na ndenge to mesana ko sela bino ba émission hein wana bimba mo merci na maman na ngamo babi anto straight motema ya Mario straight na kata Suisse babi yonde bangote. Merci beaucoup à ta maman Brigitte Nkongo motema ya papa Willy Nkongo et pourquoi pas maman Jackie Kilaba mo saminda leki mon sakane lenge hein babi baloba ka quand c'est jamais ba maman nga maman Karine Kako maman Lydia maman Iris Bazé Konyoso tonton Mira babi tonton Binonyoso donc moi mobali moko na kata bana basi ebele. Merci beaucoup tonton nga Binonyoso bo vanda bien boza bien baloba ka quand c'est jamais. Merci beaucoup à toi Karine pala ya ba Karine hein na cadre vraiment donc ba sala kaka bo senti que changement donc na ndenga mabete babi Karine pala ya ba Karine. Merci beaucoup Verdi Kyoka 24 mises au point. Merci beaucoup za lelo mokona lelo ndeto misana ko sala bino ba rubrique et belé na kata Eco RDC et ça kabongo soke za télé réalité te ekozala elubu ya bastar soke za elubu ya bastar te elubu ya bikolo te ekozala elubu ya etumba na bilubu soke ezala yango te ezala si on parlait de toi ndebo moni Fanny Catalia na kata kit awa donc evandel nanga awa elinko lo bambala moko eza si on parlait de toi. Si on parlait de toi, on a même Nabina Bomba. Domi a rebombaté, a repanza kaka na titre DG Kobima. Merci à toi Verdi Kyoka 24 na 5 bon na Verdi ko fongwe la biso. Ba mona vraiment mbinga mobali nde mbinga. Bwana wa rechercher ba bi mobala mwindo aleki mosaka na elenge. Bonsoir. Bonsoir Fanny Catalia. Bonne santé. De to kana kidanzambe ça va. Hein? Ndebo kana ni awsaka makamde bo solo la. Pour l'instant so makamto kana ga salon kaka. Boni naloba ndeni chochocho za kamboka nanga naloba ba mama basi to bandeko baza bien. Bango ni so baza bien ti. Donc on dit non dans ce que ba mama de aba hier. Ba mama on a fait tout ba mama oyo ba mama ndenge ni otun. Basi ba mama. Basi bango so baza bien. Donc c'est comme nous on a passé belé. Merci beaucoup na koloba na sona ndengo comme Gilio to boma na te basi ça dit moi sinanga tena na zuma cité bon dans non munzimba mais na mon titre comme fin 2019 na mo na ko moi c'est na monela. D'accord, merci beaucoup, merci Gilio. Nous avons déjà santé ça bien, nous soyez ça bien. Si Gilio moi présentation sur son kenebi que Gilio a balné mokimobimba. Mais rappelle ça la bien nous tous atala qui télé-réalité té atala qui lubuté atala qui peut elubu ya bikoloté donc ayo ko mono mbala moko moi juste rappel wana ya présentation à Gilio. Gilio est artiste et comédien a évolué dans la nouvelle vague de vie hein. Tena mon apis maman vie ya konima da kilo mano mbote belé na pisi bango bana Paris partout dans le monde entier donc na otanga mutu moko te so atangi mutu moko tam so na kobosana na pisi maman chérie maman ya mbinga bena pisi na cadre kitoko boas da ya mbinga mutu moko taka moi ce que ici ko coach pa pisi nefisi tam il faut remixer nzambe maman kani pala donc première fois de la deuxième fois mon mais à cœur ya mbinga non na ebiti na ko sandeni donc je suis le condestar artiste na bango. D'accord. Merci beaucoup Gilio na moni au latino noir bien habillé hein. Kama kasa nzambe ti. Na biso 2019 tant que na veille na nzambe. Moi 2019 ça de ndingine eza lokola te lokola de l'Alexis 2018 de 2019 faut pas bloquer sik. Faut bloquer sik kota quand même. Tout ça musala quand même ti. D'accord. Mais Gilio linga rola ta ba couleur ni o Gilio a sepela na ba couleur que non so o memeli la mbeza na couleur boya la tombe c'est bon. Couleur préférée na donc soit tout na na pena la tête noir trop donc pena soit latino se sentir à l'aise. Il habite que na racialité. Pour ce que là tu permet mani comment là tu permet que ce soit propre. Mais na racialité tes couleurs préférées na noir.
Julio linga kolia lia mingi ni soki ke peut-être que Julio ana kanda ne fani katalia fia chochote za toujours mboka na tumbola trop soki un jour na tumbolo pinda donc ngo beta mutu na mir obité so ataka fani ngwa présenter nga biloko bien verdict yo ka 24 mise au point à présenter nga biloko na li kande ekite sa mingi biloni na mu yombeti na kami pondo madisu Chaka Mades. Chaka Mades non, Chaka Mades tu la rata pondu. Pondu na mafuta na likabu pembe na loso. Ende la bilabi. On bunu la no pondu musaka. Mais fana la pondu Mades pour ta data ese qui n'est déjà donc va procéder au toxa Mades donc il y a simbate. Préfère ngeza loso na Mades. Na bidon bi boîte sous biloko wana na so. Pardon. Bi boîte ndeni. D'abord on a fait la Congo centrale. Biboite na so mon biboite wana bukola ba soso na binu wana so be tukisimi so selo la ma tokisa onka to kalinga pipi pembe na ba kwanga mo ba kwanga mo ona mboga msoloza lob ba kwanga milaye ya milaye miki kwanga na ne so sembe no do to mi soso no wana lela ngate okipete le ballon ba jibe na lo batte de so na lelo kwa na da lezi mko zaidi tu bongo mingi ya komela Gilles préfère mingi mai sucré bière donc na milanga nini alcool te nga minka sucré pour mikolo wa sanga sucré munene bien mabe na komela minka mai d'accord comment ki manom ne lo wanga non ba sanga ko mila trop bloka sucré na biso ba minene za mabe ya on préfère mingi ba mai nga mai mingi mai. D'accord. Merci beaucoup Wana Boki Bongo et Bandeli. La présentation est Gilio Amemi Biso na ndenge oyo esengaki mais motu ya penza lelo eza bongo Gilio émission oyo lelo oyo to bengi o to peto yambio eza bongo si on parlait de toi Gilio amekama ko betela biso lisolo kokola ya Gilio zalaka ndenge nini pona lelo Gilio komamba moko mukolo wu est-ce que Gilio surtout kamba moko azala mukolo tata mobimba ou bien Julio azaki pendant na kokola koli lokola bana nyonso bakola ka Julio tangi ba classe ti na niveau o lelo Julio akomeli lelo na présent o tozana mais non mutu est-ce que mutu ko mbru mama babota mi mukolo ezala kanango nana ezo s'engager kenga pour fana yo kango wana nzamba sali batasika ba boto mabongo non en fait Gilio adam mwana mo ngada avance comme on a dans Dieu merci konde sola Dieu merci na ki mwana comme bana so vivre na société na papa na wana mama na bango mais malgré tout que nga nzamba pesa nga faveur ta mona tata bisote na mona ndemi mama biso na botami na Congo central na botami na boma bana boma bana potabi hôpital central et hôpital général à boma donc ali to mona mama yemo botami kuna na koli na Kemi 3 na koli na Veniki Santu na koli na Dinalo mais ba ti dans na tanga mi na no tanga mi na école Misilabi na Veniki Santu til kolo na tanga vraiment trotté pour na katara Clébeti na 3e primaire ta malade yo bandande na c'est tomba qui donc et favorisant na continuer d'étudier parce que na bila est trop donc moi me bilé yaki me bilé yaki de c'est tout me faire 4 classe non 4 classe non dit que ba parents na balaki na possibilité autant que sangate malade tango yaki donc oza na choati tant oza na choati donc faut katakaka bonga mingi na s'est passé trop vu na mingi na hôpital na s'est passé vu na trop hôpital pourtant on a no tanga edaka na no tanga complexe na no tanga na za terrain mobile zaka wana terrain mobile zaka awa kaka na nini na ba commune biso bien na Matadi tina boma ngana mona boma ngana boma tracien vraiment tana zaka nito sisi bimi recré obita mobile pour ngada vraiment boulou vraiment ça ba jeter obita mobile nga tirer kubo le melinam Congo donc histoire na rencontrant trop mais timo singana salango naza obligé na pona respect na dans pas bana papa maman nanga ba tata nanga ba ndeko nanga nyoso poto pona kufona na droit ya ko devoir mon cas respect wana donc tamso mona ko molotoni non na sanga pona ko snuka mbongo ti na sala ngo tamso te poser une question le fona répondre ba question to poser ngai pourtant au mona ba tant au mona ba bien on na ba commentaire non na sanga pona lo mbongo ti na yebso ka elo mo jiba lobango na kokipe bino na koloba te po esa appelle le côté voilà fait
merci ningo opesinga nini parole on de pesinga sumo courage moko na terabal to betarabal le bit mobile ti elle me met encore na vani na se ngati mo bono ko sauter mati ante na ko sauter mati amana ndao meme ngana ndao ko to mama azala kite maman azala ki ndire na Kinshasa oh oui on va na Kinshasa pour famille maman presque beli basa a ko tika na grand-mère na ndako grand-mère abane taka bakoko asumba abakina nina luba lumba ba nini nina tokisi yango no fina na afinyo po o se retabeta msusumu ekimi bo ndonga nena ebandela makambo ebandela makambo ndoka ebandela makambo mbala mona poko sentina se comme paralysé comment bouger sur les athées comprendre ta maman kata ko voyage abingi kiyaka Dieu merci moi ezate mama yako sunga zongi boma tokina hôpital moboye esimbate tokina hôpital central esimbate na ndenge esimbate ngana pasa kuna pana une année 6 mois na zakana hôpital wana ezaki lokwa na koma na lobate na labi na paralysé d'autres mobimba paralysé d'autres mobimba vraiment no lobate mais réellement que mon nzambe auto priera oyo ba place ba ya yo esili ya nzambe bandi de so mona ngo mona ngabo etam so sabo oda nzambe yango no bara atanduki atana pouvoir olani ngati parce que o asimi nga leki bango nyonso comprendre ba bunda na bunda mbongo bisa na nzoto na nga fani ba ko tonga tango sunda ko ta 4 niveaux na niveau bandal a na niveau bandal mo ba dépenser na taka na bandal vitu mina na bandal ils vont via bandal niveau bandal tam sunda ka 4 niveaux ti na mausunga nga ina ko bana loba me kuleza ki na onte o mina ka bati souci la ta mama bisu tala kaka ngam na tikala kwa mwana mobile babota bino combien vous avez combien sous to bota 9 8 bakenda okay 8 bakenda sikunga na tikala siku izala kwa ngam na tikala kwa bendele mo bana ya tikala ina mo de souci la taki de souci me la taki makasi ko zo ideti même ça m'exemple baka beli la na répondre yo ta mama beli la nsama répondre ki donc na bono van de celle ina ici mana comme ko vanda ko kuti ko lubandi pour mu kongono vanda ti titi ba foka ba massage ko to kiné ba bili na ça fort nzamba osunga na comme vanda pour ce que tina na tam sona ba ngulu mo ya tout problème c'est problème donc mona bitumba mususu yango ba lwaka so moni mutu mona nzela tam so ta défaut mo biba tout kumika ko seka été depuis tam so bibi à parcourir ni pas comme à niveau wana comprendre yango na tam nga ba approche na nga na bango so ko musika da mutu munga tam so ne carte ke pembe nanga bono seki mutu un jour pour seka ngai na ndenge ya mabiti comprendre tina passer bongo nzama so ngina komo mavandi 2 ans 3 ans ande mona ko musala me fo ya ngoma dina tinza mpo sunga apisanga mo faveur ti le comment le handicap donc on est pour na koloba na bande connaissance bazolanda que selon explication ya Julio botama bongote ozaki no bien mais malade moko mais apparemment na yo moko malade wana ezaki na ndenga bien to ezaki na ndenga maladie pour eux les équipes brusquement comment on a tiré balle aux hommes ou l'amour est normal tu peux manger comme tu es l'amour est normal on a vu mon air pour aux hommes maman n'a donc paralysé tu trouves ça normal c'est normal et ça il y a maladie mon ni câlin ba maman a vu ça qui peut na esprit to ko di ba bunzami makasi ba biso no to ba parce que maman na esprit ba bunzami discernement moko ya discerner le cambo zo ila e tam so ngapede bandiko na ngate tam so ngapede ngana kuma boyete pour ça que non fuite ta prière côté bina ba s'incliner ba défendre manga za singa la panza tam so ngeko mate mais tant que c'est on a ba mona kiaza na mbongo na ye mo diplôme sous na mbongo no comme négliger no nyonso na mbongo na nga sembela pour ani comprendre déjà maladie. Merci pour l'éclaircissement. Côté msou na koloba par rapport à côté na wana par rapport à place to sukeli wana est-ce que maman topé papa ti lelo ozwa temps ya ko papa déjà au monde a été mais maman il a 3 mois ta papa ko fa ba poison na épée amoni ba biso ba court to kutana ngona vie ta papa ozwa élévation parce que na boma na daki directeur général na nini na parlement
tant ba ko nommer DG allez ba composer pour ba ne connaît propre ni mama betel sur masul de connaît propre ta poison na biso ngasi ko maladi nange utande nini tango de na juste ne ba ki mama yuta wana tango ne va bo makuna ni va intérêt parce que soit futi papa ba futi binu bana ce que salaire na biso bana e ba no suko bima so bimi tata leki na biso remplacer na akoma opesa ngo bana na donc bana ne au lieu apé sabino a remplacer bino na bana na te makala ba biso no famille konde donc ata bimsi mbongo ba ka bana na yiti bimsi bana ce que mama ekenda na kwa mena simbo mais ba ese to lakisa yo comprendre to lakisa ba bandi ba komo kende bana bosu yana biso abela te ala kende libi na kula na okende biso tuzaba liwa mona ndako ko ndima te mutakufa moto ko vana buburu mpena ke balwa mo biso mpena bunda gang makati aki biso liwa na biso ndako za kibu non c'est que misa ki ndoke za makasi heureusement que mo makila makasi oyo mo la ba yanga banzambe ata demon da satongo ndi ngata la na priete ndoko kuzono ngati parce que ça l'équipe makam donc ba événement mon dans se passer dans donc MSO et puis ça me trouble mental mon bout enfin mon tamsuna se rétablir bon zonga Julio boy là il faut ya facilité yo bon mon ngata tamsu to dans le tournage mon façon na daki na tout triste carane longi comprendre là il facilité mais dora nzamba yebi nzamba yebi na makambo na salaka le jour au jour za la musa tout zo bilara et il va promettre réaliser bien bala moko d'accord, merci beaucoup, merci vraiment. Mais aux gens qui peuvent être vendre na maman, ti accident on est comme là yo. Ya malam ni oyo garda tangozaki na maman na yo. Non, maman nanga. Donc nga na mona maman nanga kwa Nzambe. Donc na yeba te ke Nzambe isistaka. Pour azaki maman moko non soit donc ça abatom ki mais donc ça maman biso. Donc maman moko nebiti comme na ko lobela zaki maman mo malampo nanga to zaki tambuzu melilo ngana sala na théâtre te so za tambuzu melilo na kisha na kisha te pour kisha na kisha ya fa za le kwa kisha mo na kisha ya ba douleur et ba problème miniolo kisha na ya donc ngaba na kisha 2002 mais ce que de 2002 2015 qui ba souffrance tant qu'on brasse le monde à théâtre de senti attaque théâtre pesa na non té mais quand même na se sentant comme libéré quand même hein tant na olunga po kana olunga la femme maman biso bon tout sur le bien tant outi bon mais tant outi bon maman kofiti ce que outi kala nda comme ne bon trois chambres salon boy boy tika nda onen oncle biso biki botika yi atika na boma azo amonga ba locataire yi na age na ngazaki na ngomwa mkibo na ko ko se soutenir ndeni Niba osama msundeni. Makuta biso o ala ki lugala deuxième na famille maman biso ako zonga yenge na Kinshasa mais tala kisasa ndongo oncle biso mais hey yaki problème encore bazo tala par rapport il y a des fonds de ngozaki obimimba la moko ndo et loro moko tonanga pourquoi baningo traiter bato vivre avec handicap bateta bato bandoki parce que loro mona ngana yi bananu et loro ngamo tunaka ba question ngamo so avanya so na kusala ba analyse nyo so ne yaka poani. C'est ça les sous. Est-ce que vous avez loka kiango? Pour les tibone ngana tibone fa ni moni bo ngai ba so na handicap so na ngatambola. So na vandi na mona ko na makombi bale. Na yiba so na tamani ke bi anaza boy. Comprends? Ya ba dum so vana na bango talibu za ko mi bale me mamotina te. Pour tel ba o pinda Nzambe. Et mon raison Nzambe pone ya zoni makona makolo na makona pisi tata makolo na iti. Na selta makolo na iti. Pour ma aza makolo ko saila moti. Comprends? Tango yeki sasa boye okota ngona pa oncle apeli wana ba liboso ayoko wa na ko kita zo dingana koma kishasa na ba 17 ba 15 heures yo moko banda na makulu OK na kuta na ba 15 16 na kuta le pang yaza kiti aye kuja he amoninga sa flamme abin grand signe ba luba ngami ka po bango excuse po bango ba vanda kimia tiso ba vanda bango na bango bandikba so na kaka bango na bango tabi wata mtu so na bango na bango na bitu ba no lubila singa tande na ku ayeni ko lubila nga ayisinga kina sepe to ngina ndaku mais si on a da kama na mkeme mna no comprendre quand même na comprendre quand même tala ka utuza na double ka musi mama na o no compter ngabe na mama biso ngana no zo nzambe na nga ngale ba teke nzambe existaka
na ozabela mama po mama no batela ngana dom na ndenge nyoso comprendre mais tant la moni ki mama na biso ki on no nombre kwa nzambe be carte na mukili fani olubana tunini na ba shoka na ngina mtema nanga na moni kwa azuli kwa baminga moni pota ba beso di ban ko la pota ni sana ndenge comprendre aluba n'importe quoi na vana na 6 ans ya boy 6 ans ya passé bo va bena brisque wana ba no sanga ba cadeau surprise bana bana butu e ya to ke nanda kwa se bo kana pona ya gare to kana nanda kwa se bo va bena nda e banga pena ba yewana ti bano bikola bino ibi ko bikola nebito na kolba ngani nebito na kolba ngani valongo valongo nebito na ngana ko bikola nebito na kolba ndenge poza na mwana emoko ngani to akaboyi gloria so abuli ke ba situe bi mena ndak baka mwasi to mbala butu boy na pio parce que tema moni nzambe pani ya ba blo mususu ya so na ka kontrango na zonga ka simena ko passe na mutema yo mwasi na putu vandana yepe mbala vanda to vandit ko na biso vanda na mwasi ya butu na mbala butu to vandi ba vandi bazocha déjà on est déjà bozocha bana déjà makanisi bosu soki tozalaki kasi na misala mabio na kasi katungo bo to c'est na famille moite to ba pesi za kudo eza ko balé si biso déjà biso mbale mais ta raison que toi biso misala mabiti bacha basa maiwana bacha mayankamba baba na usukola biso nelongi koko na bango ko esa koko luba maluba ba pana ba koko na yo so tiki ndokite ba kufa ba si cérémonial to bandisco 500 omela mai ya mai ngo bulu solo mnoko solo utemena mnoko solo bi o da chouate so ko bo omela ndoki na mela mo 5 litres na ngai ba mo ko ka le même jour en 5 même jour ici là donc on la te so ko la te so 5 litres tranati na mela 5 litres na ngai heureusement que nzamba malamu faina sala diarrhée na tongo netinga bo mai o tsugi bimla ndena sona meli yango na olala te ezo dépendre peu par rapport ya ndenge des jours sokolela ki epana bino banda ko mela déjà mai o eza ya eza ndenge to lubaba mai na soto chaba kisi siko bazui mai ya kamba soki pesa vrai kamba to yebite mais o soka ngo 5 litres to mela ngana mela nga pa na nga 5 mo pa mela e bango diarrhée na tongo neso uko la toilette iti osele rare osumi obimit ya bakangi sundoki makasi so rezo istomba na yemo kumda no benga banganga ipa leka libu biso nyoso fani zaki somo ko la toilette possible namela je me souviens bon matin mo na daka olala bonga no tout tumba wa tumba ko batana zola ngana mi banko ko richesse apesa ngwa embo matemo bona ya olala siko falina lamukana tout tumba ezaka dimanche na ipa na ya yo moko pas ko pas grand-mère ngana va na grand-mère abuta mamso alongwa na boma aya kishasa pongele ona bosa na ngote ezaki tongo mo bona lamuki na yeke kuta olala ba lamusanga yo lamuka ndoki OK finalement ana na butu poana ko na mso lamusanga bo na ko wona se ndoto le boni blo mso mo na ko zo lote me zo lotati na sunduka bwe on la vandi wana bana de lozo longwa a na mo wa bashi sikutaka kishasa na ye maintenant mutu te na oncle biso mo na ye oncle biso na nini na ninga nini moni place on va na Regini na matadi bala parce que oncle biso va na Regini sino ye bakata place on ati babengana nga basima kuto sa getika na ya boma na zonga boma fani batika na sala pendant 2 heures du temps makuti bana kizonga ndako ngaba na tikela kwa na transport exact ozonga siko bomo abi fa ya otika nga fani sukinza moni bara nzambe nzama malama inspiration mo ngana isanga tele malongwa na tunze na longwa na rotuna transport à rond-point eza wapi balakisinga ngwana na ya place na yeba mutu na yeba place na okite na ba ka place o kita Regini okiti chauffeur à général molongia na no tuna ti na ke se retrouver na ndako na yeba mutu premier fois na kiko na ke no kuta mwasi na ya za kita kene musala aya minga petro mosula ayipsinga danda kwa ba garso ba fille pendant ezaki muke pour vendre pa ba bana na mibali bazaki kuna na makala na kina kuna butufani ba 23 on a de distance na ko comprendre baneti banda wapi distance na mulai asala 3 jours wana en fait na tulunga Regini 23 to 4 to taka makala butu na ba danger ba kulu to kuta
fani alors na boba ki na banda ngana le wana benga ngona no sala stage ali fi na si wana stage souffrance vous avez été bon balam ka tomba bima na batiko la velote on senti que nanga takana na munene boy na sala pena une semaine na 10 minutes on senti que au père de ben kilo na nzoto na ko bela a bela sérieusement vous avez été bablo me bimanga na nzoto tala makala ba contrôle ba contrôle hygiénique na bango ninge zaela kaka okota toilette o ba binga ngo ba kusu ba binga coup direct sona ko tize mwana ba excuse nga ba poto ba toilette wa timula kaka ba tie soki nini bosala ba tie tono parce que chaleur wa nos vapeur so kutu nzoto so toucher ngo bongo na bila na so fani na nova mon ko vanda do fona luka mani na vanda ba do me bana na neni na face e bimado somo fani encore yango pe bolimbisi na bandeko nyonso ezaka soki etondi ntango osaleleli mpenza da ale du wana misusu esote ntango esote ana ezongeli osiko bolimbisi na bandeko nyonso parce que toleka na baetape wana balobaka kaka on ne sait jamais fani souffrance siko malade atabe soki babiloko wana soki mo ebimi somo na nzoto dokwanzi okwanzi nzoto tala hôpital on eza nyonso na bainfection nde ezosala bongo nzambe makama infection elianga momisana bilo na maboko nango bango ovanda libanda soki ozwi mo efani ofotikala folonga bilamba nyonso na nzoto nzambe acomplike mo mpele malade esilaka yango moko na milakisi te yango moko esila souffrance kaka msala osalaka boni tozalaki na babafle na ndako bisimba sima mpe leka trop kakoluka qui cherche courant eye na mina mpe kabeta musique tema conscient tema tv ezalaki te mo bastress na longa ta mo bastress ndako ya na tia musique esalera etumba bafle mwana oncle biso na mwana oncle ya bota te azalaki mwana lokola mwasi abota déjà quelque part ayo mamta bokola siko mwana na oncle biso fa soma mdalu malubo mabe aluba malembe talo bazo ziplo ko bambata muta olubika tasko mutaka mu maboko fani bambata wa mabanga abengana mais ngamonde na yandwa na ndako na meya bengani ninga no ezaki ndako ya wala mboka bana na bana ti binduka na ndenge nao kuna isimbite na longa na kozonga rekini mais tene so rekini problème moi si oncle beba akosema kwingana akingela kena douche ko sokola ngana kingela ke so tata de blamba suma mno so luba na yebita ndambo te parce que je me suis un bon jour na bi non trop c'est trop azim ba na buto heureusement oncle bisona azaki na moba idée anoko quand même ndambo ay samono za awa yuza le kwa chef ngaso azali juza chef so banga de bona pesa na ko pesa ba loba no tosa zaki o chef ko lobiti ba ko bunda bitumba mbo bunda ona buto oncle ya sukisa mwasa na nte mwasa na kenebe ko nyosho ya ndako tozonga via sio ba ko zonga sona mwasa wana ba tumeke ba bana na jina ba bi atika lupango atiki lupango pisa oncle bi muto ami devia kini pesa wakenda ngana kikana bana na ngai so na ndako na ngaka mdala ki mwana na ete tela coincidence mwana kazine mongo auta ba Congo ayaka azala wana so ngale kwa definitely mo ba koko na ba koko abuta mama biso koko abuta mama na bango bandeko moniki ndeko ninge consider ki so koko o amsusu yimta koko aleki mtabuta ko no kwana so mwana kazi na uti mwanda yi wana angake kana bana nga timanga laki na mwana eti tikanga akini na bango dofa kwa tinga kina to izaka bazaka na mbongo na mnasenga mbongo aboy fani babunisa ngandako mobimba yani 0R ndako mbasangela nga babetanga ndako mbimba heureusement lupango wana tango oganga na bayuki ndeti so pour pas bomanga na ebiti tambe mpona mbongo na omo monia naluwa kama mna seka po na lunga mo babilo na mtu so na si buna so na kota profondeur di kambo no kana posa mukilesila na kolonga na vie souffrance osala boni
non c'est l'église catholique parce que moi rien des apôtres là abi masamba abi ngapisanga $50 ça $50 na binga mama bana oncle biso na pomta bokola mama na nga tatangisa bango kuma batamso kuma bongo bajaro bazama nga tatangisa bango na bingi bango sunga même hein natana nga $50 ne fisi bulu kata $50 na kata chaise oyo na ko motambo na iga mwana makina pa na biso na pesa nga $50 wana serre moko to de kugara malamu na baste na bato veni azo traitanga na traitanga na zone normal donc traitant pa do ba pire ba to fini bima a fani ko moni ve wana ko tonda libulu salama a libulu salama a ko zo idete nzambe osunga libulu pote aussi ko compresser monde à théâtre siko esalaki ndenge nini arrivé nde nini po ayokoma na monde yango ya théâtre mbala moko bon monde à théâtre oyo esetoma ndeni navandi nanga kaka boye nazo dois journée ça non passe wana ozana na douleur wa douleur siko evimi so ba auto traitinga navandi nanga boye na pive nanga Roger mutema to Arlette Makuba ya tala ni biloko ta ya kimatala yango abing to vani ba sele ba l'autre le système na machine da ba 19 to nono zela so ka outi ya no sana DGC so outi DGC so ka yi ali atiki lingana le to da zela zia li atiki linga so vana zela apesa nga biloko kuna lia comme ça na kene luka place na kelala na chantier moko boy na chantier wana so na le na kelala na genou faut ça tamso une heure de temps pour m'appeler sur genou pardon toujours nga moke donc bapesi yo $50 no wana ozalaki toujours libanda na libanda nande obande kolala na chantier wana na kolia oyo lie papi ovie no wana na butoki oke kolala ok ce que tu vandi ba c'est le système de machine garçon moko ye la boza na kete Steve Katalai singa oh tonton na poso so na bingai problème te talaka moto ma da dépasser mona muno ozo yamba da liboma no so singa ofo no sala théâtre na molo wa finginga na bisi wani buzo ya buzo ba ko ngani ngamsala na te a convaincre nga na nenge moko ko zo idete a convaincre nga singa non faut sala théâtre boy na bisi na na passe na lokolo na otambola te oh non y a problème te so si pas ceci ni au région de biso no travail na bisi na oya je ne sais pas on peut na vana na kenda na ngati takendate nama ayosusu na délégation na nini zo ile ezaka sko mercredi na butu sko samedi fona ke jeudi sko fona ke ne répétition na bango na ça va lobi na oya lobi na kei na mo pela comme répéter excuse na vandi na taba répéter ngaba na côté c'est na mo la majengo lo ba mo lo ke zo le ko ka boy na mo ngo tina te na deuxième jour na kesusu troisième jour ezoko takaraté parce que c'est concentré qui n'a écoute après une semaine de ba esi biso photo esi nga photo tourner o photo pesa ba 2000 nga mbongo pesa te oyo ya bo tourner no kabo nebi so za ka gagi so za ka piece ne barate na joua ka data on peut na joua na mona pe signification na moté joua na bina ko so tabu debiti nebi ke to teka na terrasse so ki ni lega na yeba ngo pe tout soute wana na nini pardon wana bali misanga ba tenir regret mama bila mtu ya na robosa na rovanda na coupe inane est-ce que daki groupe ne comment zoka ni so bo pesa nga guest na ndako akela na mwasi ne est-ce qu'on a jamais na vana na ndako na banda masa na mo joeli ngemi na ngola joeli ngemi na ngola masa na oya kala to kuta na Rwanda ya bana ndo ne so na zoya abinga no soliciting afono sa théâtre bon na binga na groupe mususu mais so na groupe na mine simba na ngote ba utako longo na groupe ngaza kiwana so benga na réunion bango na kiko système na réunion tipina comme membre ya vision mondiality tono répéter on a bazo premier théâtre groupe na premier pièce na salle la rando kizuba tat koko na biso tata biso azo comme biso boyeba mwana mo ndumba mwana mo handicap endika na chaîne na biso ya handicap on a bena bureau nani fait na biso vital camere prêtre nani talakak directeur
directeur général, directeur général, directeur du cabinet, directeur du cabinet, chef de l'État. Président Papa Titi, Papa Titi qui s'est dit le peuple d'abord. Et moi, il ne peut pas appeler son beau tébé. Donc, pour te passer un beau tébé, président Nabiso. Ouais, président Nabiso Makasi, président Makasi. Là, on a tout mis ça, on a pensé, na profité de mon pays, ça va bien passer ça, mbote na respect na le communion, ça va bien famille présidentielle. Famille présidentielle, Baobi Bongo Patrick Tshisekedi Yaba Patrick, hein? Donc merci beaucoup Vandana Ngwende no poche moulai. Donc poche moulai makas. Merci beaucoup, on a toujours continué. La chaîne wana na mon évanu une année 2 ans je crois. Na vai na ndako. Na makuna ndako tatiki na ponda ko ni ovanda. Na tiki na wasi kuna komo na longo na chantier wana na wasi kuna ndinga prince na bar moko PV na ngapichungo sengo azwanga. Zaka nini? Kabili mo ezalaka wana. Kabili mo ezalaka wana. Wana wa masa na nga ba jouer bano teka bitala. Tama bitala tala o bateka. Bebi tu batamsaka. Bano teka bitala na prince wana. Ba ko benganga to ko tsala kwa base wana to teka tamsa poka tsomo 500 o kiluki mo lole. So tamanga bene yebaki na nga moko tumo papa na nga. Teki mo tropa papa ti. Sko to vana na kabine za su ko mono le pina fatigue la kana kichwana ti yo kilala na au traverser 3 avenue kilala ndako moko na nina. O continue moni tout comme ça dans la mutuka. Leso mbule beta jour wana famille alala na bar wana bamona tongo vena sa obu wana lala a bande na on peut baza bandimi na bango mola la wana pup no mola la pup no mola na skona kino la passer na pire na bobeti mayamba ayo ebisanga non il faut kende na coupe munene napsi ya bobeti kana ba street na wa ilamba kutezate salite wa beno za na salite na bi kana ba street na za na bongo bakupa mama evanda bo abi te faut que affronter ngamo na ko soutenir te ma lera pa na yeti mamu pas na o ça la bonne faut se soumettre kaka tu te mutu tete o lef wapi oui parce que liati o lef so liati tu fanya total évaluation via ba wa se wali kana collective pista ba momo na pista momo et mauvaise semence et mauvaise semence tena mona Belvican Belvican mambote belé na mona kana na mona ba fumée de petit groupe no sa nouvelle vague ba no sa évaluation pista ba ngone si daki Christeville la grande il me qui principal la pièce wana na moni ba c'est wana zuli numéro na bango na tongo abengi bango autre petaka na ochwe na new version pembe na Saint James Rolls aisa oyo foki kuna ya bobet na tali siko via na détail ko via taka via ninga zala kana détail ko na détail bo batu ndamba problème tu sais ba fifi meda ba hervoro ba Belvican na tesco street abi non a place tangezate na bisina oketi abi okende na bi ya bobet na oketi nzo moni lo msusu nzamba mystique fokusangai na tongo lande menango asuna kunela masika asuna masika asuna parfum sika asuna téléphone double sim asomelanga pesa mbonga transport 10,000 francs mbana pasteur na ki kuna luka na mona bango te na bien na ki bazati na zonga oko kene kaka bengi bango te bana tournage aya semaine prochaine ki na kuti via wana na retena lo via ipsanga abinga na koso na yo pamba boy mais ozonga la considération ozonga na valeur te il faut payer mon pour bakem sala oyo isa musala ya musala normalement o combien $20 mais pas nous $20 $100 $200 $500 ya nazonga na ya bobet ba singa $20 okokende ya pas da suka na boutique bisana c'est ronini $20 ko pesa ngati na ngate mbana sana na aéroport moi to tangane to sa publicité ya compagnie wana aya isinga ayisio so na ipata aya taiso ba singi so $20 au savant na tono tiko $10 qui pesa na avance on to kala ngati kina $10 na 7,000 francs transport yoko bulo mo ilanga na comme ce qu'on a vu dans les na remport na transport victoire na bino kole na ko simo ekwe na bino matakaka na pitch moto za kinena okay donc to bango basa pe casting et piste bango mo boy compte rebu et ba film pour la premier film à joueur principal na koti na foti mbongo boy ba singa ba ko présenter nga mon gars répéter si qui René Van Rana
ba be nouvel acteur na biso yeyo mais film to bani to jeu principal ah ba tali ngai na répéter na bango te kana o côté lelo le bichi dans jeu principal fani na zonga na ndako nesi wango ah ba ke kuna ba singa na le principal mais na bilamba c'est wana azona ba bodi mbaye na ye apesanga apesana mbona suma bilamba tala bola me pula ata ya fani c'est bo bet mayamba na donc nzama pambola rae nzoka ne sera no sala ngo avec avec un problème moi là qui nango ce problème c'est qu'il faut assaimer c'est vraiment place on s'aimer avec un problème mo boya mabota OK c'est qu'on a nous c'est comme tu as ça la pour ani après d'après il ne sera no zo assaimer avec ça pourquoi on ne s'aimer pas non et on est bangote nzama isinga s'aimer ce qu'on a on doit s'aimer na mona ka ça yo et on no suma bon tu n'as pas de nouvelle vague de nouvelle vague peut te s'imposer après une nouvelle vague mais c'est qui difficile qui facilité difficilement via qui Angola qui ba yavo ba qui ba risha moko ba qui ba na mo ba za exactement ba qui gupene koyaka mais to tikala na bendele kaka to zaka to lendi sa kaka to nza mena sungi la qui peut faire tes souffrances pe na usa film na ngamo double face sa film na ngamoko et côté pe YouTube il est capable ba télé en tout cas ne ba mbonga liboso alia ya Mamadou Arishu mutima ta bibi tsa malati nganga $250 mbonga liboso alia théâtre na mona pe Mamadou Arishu et puis atata le meko na été na petite façon na remixer le bon remixer na tam so kutana c'est ah merci na acte salanga mais na mona été na sa chance kutana na été comprendre Mamadou Arishu motema bibi tsa mbonga liboso alia et bana bosa na ngote mbonga liboso alia ngwana mais ça qui facilité na théâtre facilité donc vous avez été mais non les premiers aranini Fanny ngana ils a problème zanini vie à epsanga bosso faut ça la des choses faut ça la faut différencier ma kamobo ils ont mamususu mono mamolo bati na msokolo et pourquoi ebte abino uzabongo ndimba fingao ndimba traiton des autres traités wana ne succès na wana lipambol na non mona ba fanti maintenant c'est na mi kuti sina c'est basé na pisa qu'est-ce qu'on raison ya ma prometé donc so finga absolument finga la bon moto ne zo ngi DM so finga wana to biba na mabe mais so finga na ndinga musala problème te D'accord. Merci beaucoup. Merci à tous. Continuer vraiment. Merci. Bobby, merci beaucoup na maman, maman Karine Okako yaba Karine et pourquoi pas na maman Iris, maman Iris, maman Lydia, ba maman Tete binonyo so base comme bimba na pesi binonyo so ba mbote et puis na kata base ko to na moi mobile moko tonton Nira. Babi tonton nira ya ba tonton ou me la fanda na ngwende na yo parce que on mérité yango mami sa chama maman sociale babi maman sociale mami sa chama chibwabwa wana te kozonga to leki ba étape nyoso wana so to lobi eloko nini oyo esala ko toujours esengo soko zo lobango oyo kaka toujours esengo ya ko lobaka ngo kaka mingi fi ona kama omene na comme nga ezalo kwake page ti na longo na page ona lakini ngona kona page sika iskisi yango isala nga ese na ndenge tamsunza masunga ke mo place akona le koma mo place akona les ali le samona ngizala ke nazanga munga futa ndakuti samo izaka nazanga ta profession na ndakuti le samona ngizala wana santé ngeza toujours malamu moi de déplacement ngizala serré place nous so kende na se poser na ndenge ya bondoki ta ndenge ya bonzambe comprendre le long que ça na payer $70 so payer $70 wana yo ka ça la wapi na tete pe fasala ya pesa la te ka ba mama na tamso ne boki base ko wana na base ko abi non le biso mo biso mo tozo ko ndako na en charge so mo tozo ndako na charge et c'est ça il y a problème te et ça nzambe ninga azo mimila makamu na oti parce que si on a ezala ndenge na se passe na vie wana na so na vie wana te attaque bilezaka na ngote mais moi petite chose wana azara fier nango. Merci beaucoup. Mais lelo yo soki ndeti exemple maman azaka na bon moi
na ndenge okomeli totsana oteke soki mama za kolinga sa théâtre tete totike soki mama zaki na bomoi na ndenge oza lelo olinga kosalela mama nini soki mama na na bomoi nanga saele nini soki nzama pesa yanga makoki wana nanga yebaka elongo nanga asala mpona ye potaki lesai mutu ano compte yebika ndenge nanga asala mpona ye wana tozo continuer toujours Gilles oso tobi tuna mwa moke par rapport ya métier na yo embrassaki ezalaki bongo théâtre ba difficulté nini oyo okutana nango na kati ya monde oyo okomai nango ya théâtre bon difficulté liboso nakutana nango moyen de transport comprendre moyen de transport tu peux imaginer nga na longo na nga azala na terminus so terminus nasala ma ebele na nga nasala nango na Victoire Kasavubu Bandal Lingwala Kitambo et puis na Bandal et puis ba transport na biso mboko ninga ya buzoba so difficulté makasi na kutana nango yango wana donc na sambela en fait na senga raté ko senga c'est trop dire hein donc na wana tindeni ka ba to ba soutenir biso to mona ki na sunga frère o tant me loko mo boy akusunga ti ça peut parmi les familles déjà quoi parmi 10 000 autres personnes 10 000 autres personnes dans l'église tant on sunga moto na difficulté mo boy so pese déjà 10 000 déjà tant on pense merci ça m'a pambolo tant ce que les 10 000 personnes dans l'église on appelle na cosité mon keti mo besa na mo keti mo soki ya 2000 euros otine ça un peu bien ti so la tam so mon artiste on attend mo muto na mo muto ça fait que tabana bino bataba na poto ti na singa raté na la sara on nous a mutima mama parce que comment yo singa trop balobela ko bongo pas des fois non ko singa balobana bango te mais nga solo nga na moni laka ndi na moni laka nga des fois eloko pardon na lubango nanu omoni soko o bengi o tinla mtumbongo ezate ke tamso ki ma appel na e ezate tamso o bloquer na WhatsApp na on a sensibilité même so tselo kinga otini na mbongo tini na ote ezala ka ntu zana na bon terme pona longa na Jules na tsala ka Jules yende mi yom no bi venyo mon ba vemu so batala mo ba tumso kompona atia tango tie mutu mo na otie mutu mo na espoir mo boyeki laissez na tino mbongo na ide po futa ndako réaliser en côté et bah il va rater ba metimu la libulu mobo ça les savoir na zo fona pa nza metena zo pesa bango neki soko selela ngotika na yo et donc et donne l'autre nzo zo metimu na libulu botika to ça lokwa na botika na bino so za mbongo tiko pesa moto espoir ti de ko laka moto ti même atako to zanga te pas batte mususu ngata ba ko tsanga déjà ko tsanga ko da dikota koda likuta defo mbimba wana batamboka nini keto ba ka juste chocho chomboka na Canada na place batu balobaka mboka na bango eza fait Canada ndeti na mona mama na mama kutu mama na mama Canada et soit promettre réaliser mais so ça na ngoto ko promettre mututi batami bana biloko wana batakanda bata France isala quand même nga sutina na lobango boya moni batu ba benga nga pourquoi le biloko wana le biloko pona sentiment na dotia bino na te bango directement so otala état na ote mais akolongolisa ona ndaku papa ka état no tina agence mais OK code lokuta ngote bino bate beli ba bloquer na WhatsApp ba mifundi bango bate beli ba bloquer na WhatsApp obana bisu ona tino mbongo buru bloquer nyo alors que de net nga so tini mbongo la nga mo tino mbongo ko bloquer no ngati to na biso na bon terme nzambe na comprendre ka que ça circonstance ngam na etamso na bi na peni o go bloquer nga point nino na bi na me musu o te moi no seke reka fina bi o seki o moko non seki moi na sele reka bloquer ka kayo karanga ka bloquer nga moi na ngo sele reka donc aponika numéro la Gilio artiste a bloquer bon comprendre moi na ngo M soit c'est la kana Gilio te en fait neti nga vraiment na epité sur la porte bato besipila na ngate na tona nga kinete na za na ra place ba buzuba c'est pas ça nga matanga ebeli ba tisa bo okeni pona na boya kokota na ba lisanga wana na dans la monde amena ngoza na linga ko se base na art pour art so se participer au moins pas buzuba lotika na bino tuka mama so like mtumbongo tinu mtumbongo te s'il vous plaît na sengi ko bloquer nga na WhatsApp te zanonga bon terme na ngai o moni dire merci
mwana malamu moko za kutididi tena mwana bona pesi Jean Thibaut Chiboba papa 2019 nzetambile depuis ça et la ba kata mais quand na ngizo sila kati quand sila kati papa Tio nga makamna ngana yiti yo ni kota mais awa tozana okuma nani fani emo kwa tout ça la priva limite Nyandeni nga sa limite te parce que ça musana wana osala yango ka nde batu bayinela nga yango pe ka nde batu basepela nga pe chochocho yango ka eza kamboka nga mais tango lobi bongo ça parce question na so monique mo lo mo ezo mo lo mo $2000 mo €2000 mo na sala mono mo cadeau ti boketi c'est ça ni sotini mutu ariko ya ko kabo o takaba boîte o gaspiller mbona baba simo ba ndummo mo bo so c'est lo kwana ti tala batu ba utilité merci te soit tu as utilité merci mais moi ben après moi ben yeko 5 bonne abamba ben ko 1000 et mo vandi bon on a été ba lo ba 5 heures na ma ile hiver là tu ba manto a milati ici on peut se ôter nini mais au singa au sunga ça fait bien mo logo moi de transport et sunga vraiment artiste na bien. D'accord. Mais est-ce que arrivé là puis na milliers na bino ba artiste aux zones PJ le pas zone problème rancune songolo mpaka neti bana o ba yesika ndi bazo bandi bango ni bazo inga bazo sika na milimu wana mabepa na ngai donc bano ba yesika ndeti ba exemple bana natanga bango na pesa na fula bango ko fula te ba ça juste kaka chocho mboka fani na yebani mon tous les 5 continents o na yebani tu na tank tam so combat ki na par exemple la tank combat fani na tank de buda mutana yebi tu na tank combat na so na tangu to tanga combat na te ba ngo jibe na kipe pona fula na kipete na loba te et ça peut lobo te écoute la bonne tu na déjà senti mon amour et na ata na comboté mais on va mono ka ovanda ko fiba mbebe ne pas question ma lèvre ça ngo nini beaucoup d'appels à tête moi ko jouer peut-être mais lèvre au moins pour pousser un peu mais ne peut solo bolimbi sanga ba ko fiba ai peut ko jouer té mais fier-moi abudeka yemo so kangi basuki ami tilisi mode bloma to nga fa longolango te yoba isala aspect mo benande te fa longola po to yeba na suti embouteillage mo pena bana frimaki abenda kambe mo pe ba pesa préférant akota pena senyima ya moni tala nga buloko na la kanda fort pour ma meko nga fe ko cinéma na bénéfice ate mo bana so ba jouer ko wana so tali ba mo no le kingani nga mo joue contre eko yo bando trier ba na train nga bato te to beta na combat cage to tana na yebo na bo jouer te poka mo pa 20 gens Chibobo poka na pesa nga chance te na comment cordo ta film kota film eza Gingombe Kabatante Vegi c'est Vegi to wela ni na Vegi tia na film te ba tabe wala fe nga to kutani na bandal to tourner na me apakolo abuso ba fort wala ve nga so Vegi na tu no question voilà tala penda kamera yoka na tu no question yoka zwanga na no ya Vegi elongyo na mabina kitoko na za nango et c'est bana msutam suna na critique na bango te et c'est bana msuwa joane ko wana ba lekinga ne lote zaki nga sa na réclamer pour ça droit na nga na ndima na nga koko na ndima na nga ki na boya na box ba film ba ko toujours film ba site wana pone ko nga na ndima na nga de beli ba film nga ba isanga film na Jean Thibaut na ko na osala ngote longa na ko na ko osala ngote base ko Jean Thibaut bayoka ka base ne yoka base mingi base ko bon lobila no pas Jean Thibaut avant na ke pas Vegi faut les kana na yemo autorité morale na biso papa nazo na lobaka mettre foi mambo ya film neko papa prometanga na osala film bato koma film papa to yaki na cordo to moto tanga ba kombo ezati to longo cordo mususu na cordo mususu na sala te na cordo te na petit ba Vegi ngombe base ko bolo bilanga pas Jean Thibaut na tourna na film ko nga pena na droit bénéfice na eko na droit na makasi papa ceux qui ça nga bien qui na joué ta 4 films na bon ceux qui ça nga bien qui na joué film eko et ça nga vraiment bien parce que nga pena eko na ndima ko na ndima na nga ba risque msupo na jouer na ngate mais pona eko na jouer
n'est-ce pas Naomi Poba? Il y a bien un code du Japon, plus 81, Naomi Poba de moi. Maman Rita Bosiki, code du Japon. D'accord, merci beaucoup, merci. Wana Tchacha Tchezaka toujours Mbokananga. Na si on parlait de toi, si on parlait de toi, ils appellent na Tchacha Tchezaka. Tika na Tchacha Tchezaka ou na base éco, na bi que Jean Tubo Tubo wa yoka base na yoka base. O eza bongo liloba ya mwana na bino, ndeko na bino, yaya na bino, leki na bino o ayepe liboso na bino parce que balobaka likambo ezo sala parce wana pesa moko ya kati ya si on parlait de toi. Mais oui. C'est vérité. Yo ebit na benga ka fo. Ebet sanga libaku. Te na pena bomba nga bomba na ngelote. Bet sanga libaku. Po batabanda poto ebiki nga na ami de boss. Pas bien ami de boss. Ami de boss. Nga ba ebika na kamara gentil. Siko boni kamara ako se tourner. Na to mona bana boneti bana mo oba komi kolo bobo. Ah, nzambe. Fanny, moi bino, bopisa batu mo confiance, bopisa ba opportunité, mo bopisa on a ko. Moi tam susu, amemata abonné mon côté bino bopisa on opportunité. Yoka base. Ngama mno selika ne ko. Natana mutu na mo kazaka atela nga do caméra cachée. So e coach ka binga, mo le ke salami boy. Le salami boy. Ba yebisa ba ngai. Naza mukolo ekote naza Jean Mon yone ngoza bongo fani ngala takaka yo poani ozala mo a dire mo so sona papa so tu papa presso 3 fois akoyoka fani osala mo fani osala ngote oui ozo akizenga de mo fani bana poto fani bon fani ti ngana yo to kuma kutana na passe non on appelle ça quand si on parlait de toi fala c'est défoulé amona reke na zonga na mamusu na ndako tamsu na koka na donc funa na yote mais tape na droit ya ko se défendre ngati papa a réclame tout le temps réclame Fanny quand il longo kaka na poto ninge tala maraboy ndika tous les 5 continents au tamsu ko sala nga fa na problème te moni d'accord dans les bons na avant de voyager na bosan tourner na kateko avant moi so tourner te wana nzambe nanga na osili na kolongwa nga te na osili ka makasi. Oh là, merci beaucoup, merci. Voilà, toujours content toujours quand les abonnés na kati ya si on parlait de toi, il y a Julio Star, Julio Alobi, Base Eco, ngamo pe Fanny Katalia na zawana, notre boss Jean Tubo Tuboba, ça la plaisir. Moi on a tombé victime pour rien. Donc on nzeta mbila ba ko kata ko kola mais o nga nzeta mbila ba ko kata e ko dindaka po nazana nga pour rien mais o kaka na ko assurer les si on parlait de toi ngape na ko komisa si on parlait de toi et pas ya Jean Tubo na ko komisa message parce que ndenge zaboué a ko komisa message nyoso et ça la bien prochainement pour ko tourner na mingi na base ko mingi bango ba avocat ma avocat na ngai ba bundila nga pa gentil botibo ba na tourna film ko Katalia bo don mingi bo solo la base ko na boaki mingi libanga pa na bino gentil ba yoka mingi boloka ba conseiller na bo solo na merci beaucoup merci to komo kende mke na suka so to lobito tuna wana eza par rapport ya na kati ya monde oyo wa embrassaki te mais na nyonso o eza même avant regret na o ezalaka penza nini o Jules aza so vandi boye aza toujours exemple regret na ngeza moko na leo na kutana na Karine pala regret na ngeza mama nanga moi so kutana na Karine pala eza ba maman to no rêver tinga na boma na ngati on les rêve na yo rêve na ngai des causes à regretter pourtant on a la coupe salon na nota la piste na bon moment 600 ngote on a voyagé na kenda matadi on les a regretter on a fait dans exemple hello bakas regret na nga on a théâtre on a monde na vie na ngati la carte na nga regret na nga zaka tamsi na concert petit na ngati ya concert petit na ngati so na pas son mtema so l'occasion mo ke munani fona zongela vraiment matiki na ngai na zongela batiki na ngai sala ba formation na ngai na posa sala mais ça ils ont un financement ce que tam so boulé tam so fenêtre ngala futa ndako na bomba da futa ndako $70 na suka sanza ka ba to ba kanisa biso na oba basala biso aventure batino $100 otayina no ndako $70 futi ndako otali courant na mai
Et là, combien? $80. Au talio, mon confort, nous sommes lamba. Au sommet, nous sommes lamba $10. Au talio, mon crédit. Au talio, c'est provision. Mon que c'est insuffisant. Comprendre? Donc, il y a un autre prix à Kara. Nzambe masala. De ma fungola. Donc, so eloko ni ye. So pena eloko ni ye ke nzamba pamboli mutumo embo mutumo be embo mama moko bona za pena prêt ya ko sa yo mutumo benga ki ngana soutenir na ngayo. Tam soupe ba bata mususu bo beta ali so la base écoute. Bon base écoute tam soupe c'est ngana na cher na cher te. Un bon sang de $200, $300 suka santé tam so futa mo ba frère pour na zo formation problème. Même gens tibota capable au salamo. Comprends? Au moni bénédiction ba racharango. Donc ça quand juste ko ça gens tibo azonga gens tibo o azaki. O ngana yebelaki. Voilà. C'est pour l'histoire zaki na ngwa yeko tala ngana tu na lemba. Abutu va ni na pavement na se. Et yebi ke lokwa ni zaki no pese. Pas simplicité. Ami biso na kinkole. Tulene liboki sika moko. Tokota ba mai wana boato to katsa kutu. To banga ba mai wana ba verdict ba ganga. Et to ganga la mai wana na mona pena yo zo kota la mai na fani obena makambu na yo. Tala ba niveau to koma. Mitango busubo ya bokenda ki bokenda ku o bokenda za ba ko ngwana. Botiki camarade boss. Bokenda Kasango. Ngaba tute. Fani. To samba te. Todo ça m'a biso todo solo là. Todo fani si na komba Catalia. Potu. O mutu nao. To soin na biso te. To boma na biso te. Moto so to soin na biso libanda caméra mais to respecter quand même bateau mille et quoi comme na combien abonnés? Comme na 34 quelques millions. Parce que bela bateau to respecter bangote. Tout son émission tout le bagarre rendé. Faut ils ont parlé de toi non. Faut na se défouler biso o nyo sa mutima nanga. Na ngita so nganda na mi kakata na muso na la ligne ngoti. Tata pas mère na kata ki to mère na pisa na faire pisa opportunité. Faut na se pela ma karani pardon. Non, maman zama pambola. Aya minga ne sengo moko. Façon na muna na télé. Na façon na yambeli ngaba ndima tika akoya mangabu. Na maman mo gentil donc na éviter. Ya mo faut approcher be so kadande. Mon mère a besoin mon mère soit lati. Tant sauter ça tant son premier dame morté maté. Mais yambi ngai a pis nga faveur. Naza ngai logo te yebana na wa. Mais yebana to ta ba ke na festival de Japon partout tambo. Mais yambi ngai bi api ka mutu ava fa na pese valeur. Ta ba tum so ke pinanda tourner api so mai na kopo mobo. Ya plastique. Ngablo na melarate. Ya on mela opi ngapa na ngamu na verre na ngana mela oma boni okitana tia niveau wana na mela raté kopa na mukia kopa eza pona bapaya na mela kate na mela raté. Merci yango siko moni place na tuna ki ona lobby ba regret na yo o ya 4 izalaka nini regret na 4 izalaka na sala musala o tamsuna kana na sala tena vina. Comprendre? Ils ont musala moko ils ont quoi circonstance moi mais non musala wana. Moso sa eloko mutema no sepela te. Na comme la sala effort ya ko embrasser musala ojo. Effort na sala makasi ngwana. Moto na sala effort ko embrasser ngo na ba conseil ma vie. Ya mtam so sala tam so porter fonga. Tant no considérer ngote na no monaka na so balwa ka sika moko. Comprendre? Tam so na ga pe fiti président Mboka o. Soit contre beti de bele. Mais so kati beti de brusquement la mona ngo brusquement. Malade buso yelo brusquement. Regena nga ezalaka. Mama na nga so azalaki. Tamsu nga percer na bandinga mususu. Tamsu mama na nga so azalaki, tamsu nga za die moko boye na ba angle mususu. Mais tema de komi nga mona ngo trop tard te. To me sekanza parce que nzamba permettre pe ka ngote. Tamusu to gidi bana pété. Mais dim tama permettre to yeba na bon. Ça peut faveur. Et là reggae mais na ki na ba jam su bandenge ba jam do reggae mais photo ki na donc donc transfert na ndem mususu. Comprendre. Donc msalango msalamo passe magoto mi kaka to pe souffrance ça les la raté. Maman la ma Karen ah c'est ninga d'éviter dans ça ma Karen si potenga comment. D'accord, merci beaucoup. Ceux qui lelo au salaka théâtre té, au ngo salani.
wana nzambe na ngai bango ndanga na ibande par rapport à penser na yo penser na ngabonga ngana tinga na penser théâtre timiza tapasa memi ngai siko sona nga penser na nzambe na sala bona nzambe na sala bona imposer abo mangamba mona souffle depuis au moins souffle na imposer nzambe prasa la kabo na kufa ngani so yela nga za orientation nzambe so nzambe orienter ngai nezambe lelo orienter kinzambe abiki lelo fokuta na fani na mtu nangiza yakiti nabiki na kituna so sti tourner dans un ndako mais nzambe a proposé que à tracer des programmes il faut kuta kana fani lelo fokuta na verdict faut kuta na ma Karine on a kuta na bango eza nzambe da orienter biso nyoto salaka comprendre binga na ko proposer lelo na kuta na fani besoin de masimbite nzambe bitu kuta na été ngado ngina programme lobi jedini mais tanzam na place mini biso beaucoup de le mercredi et poani to yebiti de ngona mona place mona ko de valeri na ko pesa nzambe na yebiti na ko tina position nga ba ke Jésus ya na biso libuso ve ngata pour ve fongola nzila o petit na yo fongola ebi na biso exemple mo boye pato ke ni Luanda na vandi boye na kina passeport parce que moi parce que route Tiffany nana sona fille moi dans l'Égypte nani Pélagie laisse Pélagie na bombe ça craquer stress là dans nzoto donc comment passer pour les lianga nzoto mais parce que moi le outil na habité nalo comment visa elle lianga nzoto parce que moi le outil na habité parce que faut que mon transport parce que moi le route pas ba exact OK amoni nsambe fia isanga uza mwana ondimila nzambe prier ka panzambe nakota na ndako na ebi nakota ndako nisuvanga la ngana salo po ndako nasikete me atikala nga moko ngala ngana salo na dam temo betiko na kabona ba camarade non mutu na se justifier place wana ebi to na adeba OK adeba ezana mutu tanzo kola falu ga ba prier lipa na kwanga comprendre adeba sa koli to on va n'était que on nous trouve en bon ceux qui comme ça ngasa la vie ni abala on va na to va nesika moko on va nesika mote donc ba bata poto adeba c'est mon frère tout à coup de bon terme na to kuta ni ba tournai tout ça la me beli comprendre adeba c'est mon frère adeba la camarade nga atika la camarade na to tika la frère donc ne kuna nga maman ba maman Elisa abenga nga ya do tala ngate poani si maman Elisa mikolo trop de problèmes trop de ba tourner trop de boulot ce qu'il faut que la maman Elisa dimanche ce que bon bato abula ngana faida di bato bibana so na ngeta maman bon nakuta na débattre nakuta na débat OK comprendre mingi na pona mtu komona biso shit na lancer apnini nini mo problème ni kamo bo en tout cas ba maman nga poto baby nga mingi na mona ba maman ba jeune fille ba mo mukie tout cas bo sunga moi na bino bosunga leki na bino bosunga nyoso ya bino parce que bozilanga but nyoso yebanga neko bo renouveler relation tam sozaka nango na raison maman mo drani maman nyota nebité asa parmi ba maman eko asa partenaire gentil bako ba maman na atinanga $100 mais maman na auto tinanga atinanga $50 arena mbali na hôpital lakini na tantila rambo numéro maman na bungi sango na yoka pasi mwana mtima nanga maman tamso abulanga na zangra pona remexa ete minsuka neze erreur salama na téléphone ko yiba sur téléphone na kisasa ko na bungisa mamira bate beli na bungisa po bato ba ngibanga téléphone tukana za touche de cœur na bino bo soutenir musala œuvre moi na bino ndako yeki ngana si baza fuda ndaba musalo na sala musalo sale ezalate quand bino monde bo soutenir ngana okoti mo jati mo 70 mo $100 yango sunga na futanda sunga na ta profession so mona ngaba propre bo sunga ngai kana mbongo na bino wana to so bo se laisser botiki nga se bolinga na projet na vie na zaki nango sima so na zona vie eza ko na zona so vie à zéro isa propreté de bo sunga nga so bo sunga nga isa nga vraiment bien makais sunga bien makais to ka pas de fani nazanga ore mixer mama o magata linga batanga komena télé te a petroni ama pasteur nanga mama na kiasala kilelo ta mususulo na zwandako mama na binganga 17h45 wana la na dépôt na ndako ba soso mama na binganga na banda na cabine passe na mutema mama na binganga na zulo ndako
amda pousa tina 450 dollars anima ko zonga na charge pendant une année sincérité nanga na zaki na envers dans ma fongola ngalo na ko na ndaka chambre salon na douche na toilette et ni sincérité vérité na remisa maman na makasi na aussi maman moko boso na Belgique maman Charlie na bet na lubaka met fa pona maman wana maman na ko boso na bolamu na Stéphanie ngana boué na ta cause yebi nga façon na fonctionnaka na cause de gratter pona moto moko tam sa salinga faveur moko na cause gratter maman na yo tam so na tambola na tam so na moto na pona maman na mais maman ndingol bakinga na ta reconnaissante pas na jour et chokanga maman va me bloquer na WhatsApp mais ki a hôtel émission o ata pe fan e ko ata la reko maman na za gratter na za mwana na nding bana no swazalaka yebi façon to no sola na donc par exemple ce jour me do sola kana maman na ma Charlie na za maman na singa butu mo na betanga libako tina kombo nao lelo na mo fava minise mukina ibana maman na lembongo ne bele na za ndiko na été ina kuna bonza mito mo baneko ama sumo na kina sala mabi na sala yo mabi maman ma Charlie na occasion na imso Fanny na kada eko maman na singa toujours bolimis soko kabela nunga souté ça problème mais toujours na bon thème to taki nango toujours na bon thème to taki nango parce que ba bien fait no ganga rapa na ngai les sel muta uta pour ila nga téléphone za maman na les sel muta bingi ma Charlie tana luka mbonga visiteur so bingi ki minanga za 300 dollars facilité maman wana atana abilité ano sunganga ma Charlie na toujours na passe na mtima pona yo passe na ngona mtima pona yo ma Charlie so yeba ngo mais nzambe comme toi yeba o ngana passa pona yo na vous ingraté pour nos machals s'il vous plaît soga message au pardonner nga so kable no nga souté c'est pas un problème mais limsanga kaka ba mami bazé belé na poto wana na suna Allemagne wana na maman suna bossa ma mère maman passe ma mère double du coup kara bloquer na WhatsApp l'occasion de rien kana ebati pona nini maman na maman Jodo toto soigné Jodo do tini na ngambonga alo tini na ngambonga anniversaire ato tini na ngambonga na mela secret anniversaire tu me que tu me peux moi foutre ndam na foutre ndako to ga Jojo merci moni Jojo tam so na so na maîtrise te metam sto tout na niveau to comment na mais l'homme sous maîtrise ça la très bien tu dois tini na 100 dollars na vana ka beaucoup de ye 100 dollars yengo so na foutre ndako donc son attente à tirer pour Jojo na ça la publicité en tout cas merci na ba pesaka Jean Thibault en tout cas Jean Thibault merci mi Jean Thibault merci Jean Thibault papa merci mais le poste na ngeza nini pe besoin ngeza ni Jean Thibault ozonga Jean Thibault na yebaki papa nga bato atato keto zongi butu moy na tsana likana TV na finga so mina longo ikona vai na ndako izana comportement izana demoni éducation ba prendre ngo za mona ki bénédique bate belene baza selanga na finga Jean Thibault mais na ta wana ti na olix atante ke finga am kuloti na finga tata papa et papa responsable bon na 30 ans na ti mais lo na osinga ka ozonga Jean Thibault na yebi ozonga Thibault na yebi ke Jean Thibault ke moi pena fana yebi na sac à loso les wana ou les wana senti ça nga peu bien tabi non considération vous a pas moto alors considérer yo bon ce que papa considération il limwe karaboué et c'est là qu'on est l'équilanga na mona ngo est quand même un peu flou nani ngo akota o abouver ça Jean Thibault akota maman akota ce que Jean Thibault nan tout na ba question ngamoko Jean Thibault zonga Jean Thibault na yebi na mundo comme ça suka na opesa ta mbote bona nini te bandana numéro de contact plus 243 89 81 46 466 plus 243 89 81 46 466 on le numéro nanga contact nanga donc nazara 24 sur 24 heures ya bien on a la WhatsApp donc dédicace si nato pesa boso abandi code Japon na mi po ba de moi même de Kati na pesi mama Rita Bosiki de code Japon susu
na pesa susu amida de moi-même oui mo binga mo fiti so c'est lombongo de moi-même mo chia mundo na Belgique kwa mama na go na Daniela venanga igo saison d'or venanga isa cadeau na ngizo eza na mai neto cadeau eza nini menazaka passion na ozela na mona susu nani venanga Brina Lopez mbale taya ngambi hotel mbale o mobile venanga Brina Lopez na ikata England na mona mama Rit na mona susu nani Mireille Molonde, la femme du patron, na kata Norvège, na mon sous venanga les seuls d'idées Tekaman, les seuls qui nous restent, venanga d'idées Tekaman, venanga d'idées Tekaman, na mon sous pasta titi, pas titi de Bundes, na mon sous pasta titi, na mon sous wana nani Jojo na bosso noté Jojo na nga, tu vois Jojo ça nga plaisir moko anniversaire nga ça nga tokos, na mon sous grâce à Maroc. Na mon sous massa na mon sous na kata Belgique kwa na Belgique na moni Isabella na itazi na moni mama sous banda ya Nzambe mon condoine na déjà conde de moi-même na mon sous sifa pemba la patron la millionnaire na mon sous nani Bénédicte na mon sous verdict yoka 24 sur 24 mise au point na mon sous nani sous d'abord verdict Noëlla Moukadia, Noëlla, aura des mands à la triomphe de la presse congolaise. Moi, je suis un monde tellement sinon. Au Kakoleti, la Monsousou. Banangola, Nabokastan Zambé, Tozoya, Angola, Modi, Maman, tout passe en Angola, Abokastia, Karabino, tout ça, beaucoup de Sabino, Tanamola, Angola, mon chef, Nanga, RK, Zoular Kozi. Fifi mele kuta attention Angola te na pesi nani rectifie votre officage bana lwanda nyos mo bien pesi no mbote belé tozoya pema tozeboza la biso na donc qui a ouvert nyos boza tozoya en tout cas au monique na blessé ye au monique ni mabe na zaka moto beta na libaku bolimisa surtout place na beti mingi dans mon appel na beti mingi bango ndel ba mama poto o ba mbe kota ba agence ninga kota agence a sali ko akana osala ya vusi na moni su mama dodo kayumbi mama chérie mama de moi mama de Kati donc ya ngoni petit na tambe ne bena lembi fota ba de manda kusize ana choité donc ya ngabo soutenanga ninga poto kwa boko to soutenir moi na bino na pesi makarani pa la mbote parce mama pesi nga cadre kitoko boy afona ko na spite beta nga mo fraîcheur na pesi fani katale ya mbote belé en tout cas botala bo papa jantu na zongi sur papa jantu boti bois hello et moi loko na fana logo fana se dit papa moi na sali sou moi so film ko na jouer te papa fana voyager papa na mo ka fani akobenga nga sunga na ko yana so sala émission mais Nathan a starté, mais kaka wana tout cas. Fanny Katele a merci belita la kaka. Nathan a choisi, na uti tournage mais tout ça il me sonne boutou. Na respect na pista va faire na ba maman na toi ko supporter banka. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre émission aujourd'hui. Ezaki Bongo. Pardon, on a pris maman chérie. Maman via ko ni mada kilo monde l'état mbote bel mada. Kilo ya monde. En tout cas. Merci. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Ezaki Bongo. Si on parlait de toi, il y a Julio Star, Barbie Basala, Kamsala, place Sengeli, place Makamba bien zali, vous a toujours branché, scotché, cimenté, bétonné, nakata, Eco RDC, ne pour émission à Boé. Ezaki Bongo émission Nabino, si on parlait de toi, ce qui te recoute en bas Nasima, Eco Zalabongo, télé-réalité. Ce que cause télé-réalité, Eco Zalabongo et Lubuya Bastar. Ce que cause les Lubuya Bastar, Eco Zala etumba bilubu sokipe ekozala etumba na bilubu te ekozala si on parlait de toi ngati jutile na zela rabi tumba bilubu wana na zela mo bato no kumisila ngala na zeli la kabango moko fani bana ngo programme to sala ngo tumba bikolo wana bolonga nana ngo promettre o programme to sala bango et tobengo kaka yo mona bango ba mona mais na so mi voyager d'accord soko yeto bombi bango pona bomba wa na ba mama ba ko sa tenga ki pa na ngati d'accord.
Merci beaucoup, merci Verdi Kyoka 24 mise au point. Un grand merci à mon boss, Jean Thibaut Bonzetambi là-bas Kokate Kokola. Merci à toi Nora Kalonjimo Sapembe. Merci à toi Bob Molema mon fils à moi et pourquoi pas à Miss Mongo, Babi Miss Mongo Mikona Kata Eko famille présidentielle, Babi Patrick Babi Patrick Tshisekedi ma poche moulai. Donc poche ya moulai na ebité. Poche chango eza moulai koleka Verdict ou bien ndengeni Patrick Babi poche moulai na ndenga jeté Patrick Tshisekedi. Muluba moko bo tozalaka poche moulai tala yango niveau moulai tolia kape tolia mbongo ya biso mbango te malembe dokoza. Merci beaucoup tokutani bongo mbana sima tokosusa bona koloba libanda na esubo mo ezalite bisous bye.